komba Fally. Oyebi batiaka komba patron na biso. Mpona? Mpo batala bango te. Batalamaka te, tala ba chaîne na bango. Babone ba mokie moko. Me dit de faire dormir bébé, beau bébé, pouvoir concevoir notre bébé, beau bébé. Et quand tu fais noir, faut piloter. Vroom. J'ai perds midi soir, faut piloter. Mais c'est comment faire pour élever les niveaux. Ouh. Mmh. Madame, madame, niveau. Elle reste mère sans perdre les niveaux. Oui. Madame, madame, niveau. Elle me dit, mon chéri, fais-moi tout ça, là, là. J'ai des bisous, là, là, là. Ne restez pas là, là, là. Enlève les cadenas. Chéri, fais-moi tout ça, là, là. J'ai des bisous, là, là, là. Ne restez pas là, là, là. Enlève les cadenas. Groupe d'accompagnement ezalaka boko répéter te. Donc soki baye wana événement nde boye bosali mwa répétition mwa chaud par rapport à événement, mais bino mpe bona bajour ya répétition wana eza orchestre te. Mais ye moko asalaka bongo de peur que aza mpena obligé kofutaka bino chaque fin du mois te. Ezalaka complément, soki tobeti, tose produit mwa eloko kaka. Groupe d'accompagnement nyonso, vous êtes obligé à répéter parce que banzembo bino ata événement te, borépéter kaka, boya mpena na jour. Biso torépétaka so mpe ate. Normalement, tant qu'artiste, il faut qu'on répéter, il faut répéter. Tant mosusu misu mpe baka na baguitare na palin te, misu mpe azebi te ndeni bakosala mpo arépéter. Mais normalement, groupe d'accompagnement nyonso baza obligé baka na barep na bajour na bango. Tout le monde danse ce soir, c'est la folie. Danse ce soir. Tout le monde danse ce soir, c'est la folie. Ah, la folie, la folie. Tout le monde danse ce soir, y'a des chéris. Ah, ah, mes chéris sont jolis ce soir, on s'arrête pas. Chérie Nanga n'est pas comme les autres. C'est vrai, il n'est pas comme les autres. C'est pas Des fois, sont mes défauts. Oh, on est déjà dans ça. Mon cœur est touché. C'est celui qui me faut. Avec toi, je suis prêt à tout partager. Mon amoureuse, mon ange gardien, ma confident, mon artiste, mon Roméo, et moi sa Juliette, mon maman. Ndeko ya Kongo, mpo na masolo ya culture ya Kongo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani! Tout le plaisir est pour moi de savoir que vous êtes nombreux à être branchés, scotchés sur Congo Victoria. Je suis là. J'ai mis Maïbele, le gros bébé de la presse congolaise. La fille qui dérange, je crois que ton bien, moi, moi, soyez. Je suis là pour vous déranger dans l'émission, dans la question, dans la des fois, ça la moi bien. Alors, sur ce plateau aujourd'hui, hein, je suis pas seule. Je veux m'entretenir avec artiste, musicien, boyebi ye, bolingaka ye, boappréciaka mosala asalaka. Il s'appelle Emani Macron. Mikolo akomi Fatshi Béton. Tokotuna non pourquoi le choix de Fatshi Béton, et puis tokotuna par rapport à makambo ya carrière musicale et puis tout ce qui se passe sur orchestre na bango, tokosola yango. Et puis évidemment tokota mpe ya bandeko mosusu pour que, parce que aza artiste musicien, et puis bokosavourer aussi la belle voix ya Emani Macron. Voilà, j'ai d'abord merci beaucoup à Guy Soloy qui est dans cette caméra. Merci à notre boss JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas, boss très très charismatique. Et aussi merci, merci na Moïse le prof, Babi, eh, Moussala montage, Evan pas Moïse le prof. Et encore une fois, merci, Babi Papouche mondial. Ado Senga maître Sengi qui ngasani toujours, toujours, na kati ya Suisse. Papa na Rositi Bisengo Muka ya pembe ta mobali mbinga. En tout cas, je te salue. Et aussi, merci beaucoup encore une fois, mon vieux Daddy Mabib Mokola Mbe na Paris, wana, mon grand frère à moi et femme. Depuis Paris, papa social. Bah, tout le monde, j'ai belé, ma Belgique, les 2, ma Belgique 4, bino tout. Hein, vous êtes vraiment de cœur. David de lutte, doudou, doudou, doudou de caractère. Guy Solo, Fungolanga, bamone Mani Macron, Fatshi Béton, bakombo tu ya ye, tosola na biso, hein. Voilà, donc Emani, bonjour. Bonjour Jemima. Bonne santé. Santé kitoko kando ozomona et puis na profiter na occasion napesa mbote na bandeko nyonso balanda biso. Bonsoir na air ekutana na bino, bonjour na air ekutana na bino. C'est votre artiste Emani Macron Fatshi Béton. Neti na film. Mais na oloba Papouche. Eh, Papouche mondial. Eh, wana eza wana Papouche mondial adi osenga. Ah, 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 jusqu'au continue. C'est bon. Ah, kobandanga boye te mani po tozala nono mwa bien. Bando uta poto mbala liboso okutana na plateau, hein? Ben oui, mbala liboso tosala susu, ça dit tosala émission quoi. Po lingala ezala mwa mbre. Tosala émission. Mbala liboso tosala émission. Voilà. Bato mosusu baya développer ndenge mosusu. Ok. Et pourtant yo ozala ya bato. Ya Ya Papouche. Ah non, même pas, ezaka Papouche mondial. Voilà, eza plaisir koyambo na plateau. Selinga bien, Monsieur Fally, tamoni standing ça va. Tolobaki na F victime, Emmanuel azo se retrouver quand même. Ouais, bon, omoni ko se retrouver bakopesa ata ne fût-ce que na fin du mois 500 francs. Mais oliaka noka 100 francs ou bien 200 francs, bomba 300 francs. Ok. Na vie eza bongo. Faut oyeba ko s'organiser malembe malembe. Nga azobundana kaka na moke moke na nga nde nazozwa na mbongo nazwaka pa boss na nga. Na nga chez nga nazobundana malembe malembe et la vie continue. Vie nyonso kaka yango. Voilà votre côté na belle émission, as artiste musicien, boyoka nano, belle voix là, nous sommes la bande pour comprendre qu'il n'a vraiment Emmanuel Macron. Voilà, c'est parti avec son Katoyoka. Bono obetelaka nini? Obetelaka nini wana mosusu? Beta nini mosusu? Beta nini wana mosusu? Chérie na nga n'est pas comme les autres. Chérie na nga n'est pas comme les autres. C'est vrai, elle n'est pas comme les autres. C'est pas lui. Efface tous mes défauts. Oh, on est déjà dans ça. Mon cœur est touché, c'est lui qui me faut. Avec toi, je suis prêt à tout partager. Mon amoureuse, mon ange gardien, ma confidente, mon artiste, mon Roméo, et moi sa Juliette, mon maman, Chounanga, mon maman, bébé de ngai. Nzambe apianga nyonso tuyolingaka. Mon Dieu m'a tout donné pour te rendre beau. Laisse-moi te faire vivre bilengi. C'est mon tokola. Mon cœur est plein d'amour, chérie. Bomamina misati yakaka soni. Bomamwina misati koyoka soni. Fais-moi pleurer comme un bébé. Ah, hey, ah, oh, ah, hey, ah, ah, chérie, moi, hey. Quand je suis avec toi, je me soucie de rien, chou. Mon amour est mon ange gardien, ma confidente, mon artiste. Voilà donc, vous comprenez, on les a Emmanuel Macron. Ninga pe na yebe, nini afali ezaka groupe d'accompagnement, ezaka orchestre ou ezaka nini? Toyesa bino de ezala groupe d'accompagnement. Mais na groupe d'accompagnement, na façade mosusu mpe eza groupe Fally Ipupa. Na ndeni? F Victime eza label. Mpona koéclaircir mwa bato parce que bato mosusu bakanisa ah F Victime, F Victime eza label ya le King. Oyo produit oyo etaide ya koproduire ba DJ Viris et les autres. Parce que biso toza groupe Fally Ipupa. Mais na kati nango kaka groupe Fally Ipupa, yango mpo kobenga yango mpe groupe d'accompagnement. Ouais, po lelo soki mpe na the best oyo kaka groupe the best. Mais na kati nango groupe d'accompagnement. C'est ça. Oyebi mayele baotala biso, groupe d'accompagnement ezalaka bokorépéter te. Donc soki baya wana événement nde boye bosali mwa répété mwa chaud par rapport à événement, mais bino mpe bona bajour ya répétition wana eza orchestre te. Mais ye moko asalaka bongo de peur que aza mpena obligé kofutaka bino chaque fin du mois te. Ezalaka complément, soki tobeti, tose produit mwa eloko kaka. Mais c'est eza faux groupe d'accompagnement. Pour groupe d'accompagnement, ata kutu oza Michael Jackson, Michael Jackson kutu ça d'ailleurs, mais grand prêtre, le roi Michael Jackson azalaki so alingi aza na événement, faut répéter. C'est-à-dire groupe d'accompagnement nyonso, vous êtes obligé à répéter parce que banzembo oyo bino ata événement te, borépété kaka boya mpena na jour. Biso torépétaka so mpe ate. Normalement, tant qu'artiste, il faut qu'on répéter, il faut répéter. Tant mosusu misu mpe baka na baguitare na palin te, misu mpe azebi te ndeni bakosala mpo arépéter. Mais normalement, groupe d'accompagnement nyonso baza obligé baka na barep na bajour na bango. Oyo mpe tozalaki koyemba ozala ata baperte. Tout le monde danse ce soir, c'est la folie. Danse ce soir. Tout le monde danse ce soir, c'est la folie. Ah, la folie, la folie. Tout le monde danse ce soir, y a des chéris. Ah, ah, mes chéris sont jolis. Ce soir, on s'arrête pas. Mais na façade mosusu ya bato basala baorchestre oma de lundi ti vendredi barépétaka. Mais biso siko groupe d'accompagnement, tona bajour na biso mardi, mercredi, jeudi, torépéte. Oyo etikali torépétaka te. Concert ye toke tobeti. Parce que oyo nyonso bolunga boreproduire yango devant bato bafan na bino, Faut il faut borépéter. borépéter. C'est pas pour rien baloba la répétition est la mère de la science. So totali su na façade mosusu, oza na motuka, motuka mpo edémarre ekende, avo démarre wana olokota obima ote na pa odémarre, otiki yango echauffe ya ndenge moko na voix na biso. Bavoix soki ezochauffe te, okóma jour opreste devant bato, eza na baprise d'air. C'est ça, répétition eza obligation ya artiste oyo nyonso atangami artiste, il faut arépétaka. Na groupe d'accompagnement? Na Ata na baorchestre. Orchestre. Oui, faut baorchestre, na baorchestre mpe barépétaka na bango, groupe d'accompagnement mpe faut répéter. Par rapport mosala ndenge osala yango, sentiment na biso neti presse esengaka ke na yambi invité na osala boulot na nga, sentiment no mpe na concert ezalaka mpe boye, ozoyemba un mpo bimi mpe devant public, baomona mpe ke Mani Macron. Mais bato basali constat na groupe d'accompagnement Fally Ipupa, c'est comme si les musiciens baloka bapeau de fleur. Beta na mboka, beta na mboka mpo namoni makambo ezoki bien na Jemima, beta. Eh. Na ye ngai yo. Eh. Ok. Ah. Beta. Ya yimango likolo e nayembela mama walala bien, nayembela bébé. Bon, répétez te. Je vais chanter. Ah, opesi ye. Azobosana Eh. na biso na ye. Eh. Elle m'a dit de faire dormir bébé, pour bébé, pouvoir concevoir notre bébé, pour bébé. Et quand tu fais noir, faut piloter. Vroom. Je perds midi soir, faut piloter. Mais c'est comment faire pour élever les niveaux. Ouh. Madame, madame, niveau. Elle reste mère sans perdre les niveaux. Oui. Madame, madame, niveau. Elle me dit, mon chéri, fais-moi tout ça, là, là. J'ai des bisous, là, là, là. Ne restez pas là, là, là. Enlève les cadenas. Chéri, fais-moi tout ça, là, là. J'ai des bisous, là, là, là. Ne restez pas là, là, là. Enlève les cadenas. Elle veut que je chante ouais, chaque jour, mon bébé. Elle me dit, m'en va lui donner là, mon bébé. Elle veut que je chante pour elle chaque jour, mon bébé. Fais-moi du sais faire, fais-moi ton jour, mon bébé. Na, yeah, na, yeah, yo, na, yeah, na, yeah, yo. Nayembela mama, wayoka bien. Nayembela bébé, malala bien. Je vais chanter, moi. Eh, yeah. Voilà, merci beaucoup. Mais voilà, c'est Fally nde aoyemba na concert, c'est pas Emmanuel Macron quand même. Bon, mm. normalement euh, banzembo oyo mosusu toyembaka neti oyo parti oyo nayembi eza featuring entre mm. le king na Dadju. Na Dadju. Mm. Banzembo mosusu mpe ezali oyoka mpe Pokura asalaki intervention mm. ya mpe na masa mosusu aosala mm. vocal nango mm -hmm. Banzembo na biso mpe toza nango mpe oyo tosala ba solo vocaux tobeta yango na ba concert. Ezalaka te soki tozongi banda bobetaki soki na Accor Arena mm. na baoyo ebeti na Rotana ebeti partout c'est, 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 on voit juste Fally Ipupa c'est comme si il n'est pas sûr à ba musicien na ye que non atia bango liboso mosusu akoki kosala mpe ba demi ton ça c'est ezolobama trop hein eza ba dire ya bato baza na posa oyo bazalaka mpe na posa na bango ya koloba loba ke ndenge nini mais pour moi ce que je peux dire mm. yo kasi bato to babimisaka bango liboso baa na talent ah, de yo sengono public eyebo te eh? non eza mpe bien ah. nayebisi yo baconcert oyo tout tozobeta na afrique mm. patron na biso moko mosusu mafanda bi ndenge nini bon ça va tobeta nao banzembo ya libre parcours papa nzembo ya chef ya tele chef ya nzembo ya boloyang mm. nzembo ya zagalo nzembo ya willi nzembo ya bamasa presque presque mm -hmm. bamasa bayemba ebandeli ti suka oyo mpe ayebi kayembaka asala intervention asala vocal na nzembo ya moninga asali vocal mm. ye moko azopresente ma ah, ye kingandi ye kingandi ye kingandi mm. donc atalaka niveau ya concert na concert non tobetama devant foule mpo biso na baafrike eza ka afrique te mm. biso partout tobetaka eza nguruma na nguruma ah. bato nde bato biso mamba mpiaka yaka te yango esala bino numéro 1 bato mosusu nde mhm. botalaka oa mpe chroniqueuse mm. oyebi bato nini baosala bafuilu na baconcert neti banani me bozoloba te neti banani concert tozobeta tomonaki affrontement ya Fally na na héritier tomonaki concert ya héritier tebetamaki kitoko koleka ya, ya, ya Fally parce que babi ya Fally ezalaki kolala ya héritier osati mpe na nguluma bato babi non Fally mpo bayeba kobeta concert te mais kobeta besebo mais concert akokaka mpenza te komema bato obi naseki mpo ani eh. naseki parce que hmm. la plupart ya bato oyebi eza facile te yo mwa mwasi ofandi mabwe talon oyo ya kitoko boye hmm. obongisi yango na ye Soki nalingaka Fally te. Non, le problème c'est quoi? Musique lelo nde ebetama na oyo mpe ba vieux ba grand babeta, c'est-à-dire moto aosala ngo mwa bien. Fally. Moto aosala ngo elengi. Te. Te nayeso ba sœur. Kota concert eyebana. Akomi nano na niveau ta sepesa public na concert. Dommage biso sikoyo tozalaka na option moko toactiva tokipaka mamba bato te biso nde bato batalaka biso mwa trop c'est-à-dire oyebi ke tous les concerts na biso tobetaka oyebi ke esalaka neti nde blesse kaka bato etuta bango motema biso toa bana oyo ya le king so lelo awa baolamba soso biso chez biso ta mosusu tozala likemba tolalaka na mai ya lobo ah non phase kitoko c'est-à-dire eza te ke no jemima kuna aosala makambo ya danger mamona jemima po anika jemima oh. lobi sino oki po anika ye moto aosomba motuka nga te biso te te biso biso tozalaka bato ya keto te ah. biso tozalaka ke beta miziki na yo ah. sala makambo na yo hmm. loba makambo no koloba hmm. mais souffrir kaka na kakipa po ti suka suka oya ozongaka okomprendre ah leki nga grand ebino kaka kipa wana tika na yo parce que baotida kodésactive bino kakipaka kokolo epa sara tola bokipaki ye bokoti ti na prison c'est que dérangeaki bino quelque part biso vraiment patron na biso azwi mafandi atika bamakambo oyo aosala ya minene bacontrat minene bato ya minene azokutana na bango bastar ya minene baoluka basala ne bafeaturing voilà parce que patron na biso afandi bo ba abandi okalkile bato moko boye oyo bavanda na bango kaka na bayoutube na ba réseaux sociaux pour ba créer ba makambo moko boye jamais ah. patron na biso na tana ye moto akangisaka ye te comment mutu okoki kozwa mata na yo to mwasi to mobali bovanda bino kaka boye mm. komba fali oyebani batyaka komba patron na biso mpona mpo batala bango te batalamaka te tala bachaine na bango babone baya mokie moko ah, parce que so batyeka kombo ya le king le seul artiste oyo Banyokolaka ye na kofinga tongo midi pokwa mm. Sujet ezanga tina na mutu na makolo mm. Na mutu mosusu kutu ata ayebana te mm. Soki abandi kaka lelo kaka lobi oyo nakomi chroniqueur to chroniqueuse mbamoko Fally Ipupa nye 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 mosusu kuna ye ngai nalingaka bongo te mpo ngai mama nakipaka miziki ya batu te non wana wana te naolobaka nde bato mosusu balobaka ah wana seke nani oyo okeko te nini ngai naolobaka nde bato mosusu balobaka ah. mpo nde toza bolandela bato affaire mpe nde balobaka neti banani yango? Nde topemi bo. Neti ba killer kilesi. Ah, baloti lobi. Eh, nga na ko calculer bato. Ah, nga na emani makofa ti beton. Te eloko esala yo bien oyebanaka depuis na ntango ya JDT yango so oleki babiki te emani e alongoli pa jeta akomi pa fali omoni nde ekoma akoma koexplike mais so mpena te na ndenge ya mabe te na ndenge ya mabe mso olimbisanga mso na komona otanga mso peut-être ça par exemple msusu mise moko afali aleki ya boye Junior Botoko faut nous expliquer eh, omoni ye misa Fally ayemba vocal boye eh Junior ayebani lelo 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 ezali beba lelo oh, yo moto oyebi mpo aza confrère kazi oh. lelo ezali beba lelo yo nalela vocal wana fort Junior ayebani omoni biso nde totelemaka wana na podium boyebani omoni nde totelemaka na podium na le king Sikoyo na bato oyo batelemaka na ba patron na bango banda babandaki biso tozosala ba vocal tozoyemba banda na bandaki babimisi nga kutu babeleli oh sale egangi Eh. moyoka na suka otuni ozo ekombe Oh. okaka moral ya totyaka esprit tokembaka po eza alobi kaka kofuta biso Oh, Ah! Imani. Yo ngo bakende Fally afuta bino. Ah? Fally afuta bino. Eh! Bo makambo oyo nde naofanda boye nazovivre boye nazotambola tout à l'heure otomona bapetite Bonga, eh, namoni mwana ya ah, nayebi biso tala ma kozala pembeni ya lekinga ata peso na mbongo te mais ba relation mama na ngai ye mba moko obi okozala elongi ya mokate mais soki oye bamisi ebele baza wana baenviaka groupe oyo ya dega moke te soki kaka bayebisi kaka bon olingi mpe émission trop lobi trop hein? Yaka. Yaka mpo baza Ah, ya mbango. eh. baza obi bakoya mpo wani Mpona? ntango kaka yoki kabebisi yaka tokotisi yo oyo bakoma elongi ezalaki mwa genre Efungwami. sana okuta banda no voyage elongi etie dabo aona mwa figure mo sourire mpe komochange Ok. totale boto oh yo no voyage te omoni noko mokoma deya na mwa bien zala sikoyo toa tobanda no pepo tokende na braza olave no na mai wana ya ebale tokata ngambo elongo wana milimo to ya mabe ozalaki nango botutu ya kofingaka obetaka guitare te oyembaka clavier te Okota guitare te wana oloba ma Toko expliquer Na biso. ex patron na ye. Toko expliquer biso ba makambo ezotambola ke ya parvenir kokomela Fally message. Fally atala yango atanga mona message babeta ye focus a répondre eza te. eza ngo ba rumeur ya bato kaka te Moto aleka na TV moko alobi Eh. ke akomela mpena Fally yo bengo ba rumeur. te nandimi te mpe akoloba makambo wana te mpe akolanda makambo wana te bato tu oyo baolobaka lobaka si ba réseaux sociaux ça n'engage que bango ya bavie na bango mais oyebi ke patron na biso azalaka na respect na bakulutu Ok. et puis respect na bapeti na bamaster eloko ezosala kaka keno yo liesa entreprise na yo yo mpe liesa entreprise na yo mais tozalaka na respect so totali lelo toza na posa miziki na biso topusa yango obikala ezalaki non baivoirien banani bakomokutisa neti bacombattre biso elelo moto azomaintenir na bato wana c'est qui c'est le king bolingo oloba te mpo na nini bino bachroniqueuse na bachroniqueur Ngai nalekani na toujours lelo émission. patron na biso soki alobi ka likambo ofali azolinga komimona ndenge yo olati elamba na oboso okomisa mabe nini il faut swa bato Boluka eseso ya disque d'or soki tisque Mais ozoya mpona nini te. nalobi eh, ata Banda disque tobandaki d'or te, kozela, toswana bien, papa. Jemima na disque d'or na bato okutu baza ta na elongi ata ya disque d'or te ekoepusana te ke eyaka te Boyi mpo na siko mpona nini yango bozo kasi tomona yango alakisa yango na media. nalobi eh, Eh. bato mosusu babetaka mpe bambanga balobi ke no biso nde toza boye toza na makambo moko boye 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 ss bomona déjà patron na biso to na groupe na ye siko bino siko bato boza sympa boza sain bosala nini Babeta musique. ezokende Oh, baza na bastudio Ezobeta. neti na ka ya Ferre il faut harmonie dynastie ana makambo ebele concentré donc Ferre asangani na bandeko neti ba JDT mokoni mpe fale osangana mpe na basoleil wanga basali mpe mo ekiri Ah, so boyo répondre question faut senga nzembo Eh ben tu me prends par le sentiment Tu m'as fait oublier celle d'avant On ira quitter ça de temps en temps Je connais tout le temps que comment ça va Ozanga, Ozanga, Nazayo, Nazayo Ozanga, Ozanga, Nazayo, Nazayo Je l'accompagne avec toi je sais, c'est la vérité Tu me fais planer, pas de la ligne de décrocher. Je t'aimerai de toute façon, ma belle. Ça ne sera pas évident. Okasuke. Tala, musique oyo. Question yango bazosala. C'est-à-dire, mba, oyo biso lelo baolobake non. Biso Biso makambo wana barumba yango te, biso bacomplete te, tolandaka makambo eza rumba, mais sikoyo eza mwa ndenge moko boye. Donc pour toi, tu crois qu'il fallait aye na eloko mosusu ya sika na musique ezala te? Bino mpe bien nde tobandi awa. Nalobi noke eloko ya sika eza te, mais na kaka kikala wana, mais faut yeba mpe ndenge nini kobenda yango mpo tosala yango mwa jeu moko boye, ebima neti kaka mwa kisika, epesa mpe bato elenge basepela nango. Yo kasi, tu crois lelo, supposons betela na mwa donare wana, nayembaka mwa rumba moko ya mwa ndenge moko, totasio chéri nanga olobaki tokokutana na kwere, tokutani te, tomonani te. Soki oyebisaka ozwi, tokei betela siko mosusu. Le monde, le monde trop matata. Ah, na ndenge abongo nde. Yo Nzambe tata, nake na suku na façade mosusu, toke betelaka lisusu. Ya rumba, chéri nanga n'est pas comme les autres. C'est vrai, n'est pas comme les autres. Ah, eke mpena esalako bien mpo ozalaka yo mona fan ya Fally, ozalaka fan banda korêver depuis pa JDT. Obi Nzambe, occasion nini oyo na okota na orchestre oyo? Obi ata olobi bongo, naosepela ngo makasi. Kata ye po azoba makasi. Namoni yango mpe na nini, eza babokela nani? Kata ye, kata ye, kata ye, babokela nani? Kata ye po azoba makasi. Bobokela nani? Allez Fally, beta ye, allez Fally, beta ye, kata ye po azoba makasi. Fally, âge ezokende, mais bo jeunesse ezotika ye kaka te, po ana makambo aboki bo jeunesse oyo ngambo oso natali yango, ça me fait deux fois rire. Obini à chaque fois bajaloux bazobotama trop na makambo ya patron na nga Likini, grand frère na nga Fally Ipupa. Nzambe azobakisa biso bainspiration. Yangaki kata ye. Atopesa ye bainspiration oyo place oyo siko bajaloux baza so bayoki kata ye po azoba makasi, obika. Bazwi yango mbaa moko. Aoke siko na lilita tika nzembo na so moto yango afandi, ayoki kaka kata ye po azoba makasi. Oka Eya na bandeko mo basala émission na bango na commune na Kasavu, place yo eza Kasavu pete, commune na Kasavubu. Balobi Emani toyebaka te, Emani azalaka musicien Fally, bokoma porte parole, bokoma pomba nde ya Fally, mpo ekoma so motu moko aleki na TV afingi Fally, so bokutani na ye, bobundi mpena pike pike. So batalaki te, yo olingaki te ke non, obundisa seke makambo alobaki eswaka bino. Kasi chroniqueur, non? Voilà. Yoza chroniqueuse. Killer. Obike yo batala yango nayebi na monde oyo nyonso ndenge navandi ma na kopa musique ndenge nini kombo ntangi nayebi yango. Ozo ignore kaka. Nayebi yango. Killer. Et puis kombo ozoloba, natikala nakutana likote nini oyo ngai Na sayo. to nabetaki? Na sayut. Ngai. Na visionnaire, so ebeli na visionnaire. Ngai. Bobunda kuna. Macron. Bogar mpe azalaka. Fatshi Beton. Bogar mpe mpe azalaka. Ngai, ah, faut barevoir, faut bakita no Emani mosusu. Po bafukamisaka, ezalaka yo te? Nga? Bato Wapi? batoni. Kote? Bafukamisi yo, otike na sengle yo te? La police mpe ye. Seke eza Emani mwa fantomas. Makambo nini oloba na ngai? Ngai Eza information oyo ngai nazwa. Emani Macron, Fatshi Beton. Elongolaka na komba. Kaka boye, mama, bazwi ngai motu moko nayebi ye te, kaka ndenge Te kaka boye moto yango te. afandi na ye boye, kaka boye aoleka nde mamo na ye yo. Obi combien de journalistes na bachroniqueuse na bachroniqueur bafingaka, bafandaka tout le temps na baréseaux sociaux, baoloba mabe mpona patron na nga, mais namonaka bango na banzela esi nasimba neti nani. Et puis bamisusu mpe bajournaliste mosusu baluka kutu bakóma bamusicien, esimba mpe te, voix mpe voix eza te, balobaka tout le temps kocracher sur patron na nga. Ye so mona nga si na répondre. Wana yaya na bino ti, wana eza yaya. Te, tosolola te neti nani oyo nayebi soki baza ebele, bajournaliste ebele abimi neka alobilobi, alongwe kutu na baémission ba TV oyo biso totalaka, esuka awa oyo totalaka. Mais sikoyo ntango aye koembrasser carrière ya kokóma journaliste ya YouTube, mbala moko akomi na badéconnement. Mamo atali mpo bayebanga rapide, fo natanga komba lekini, mais ti lelo koyebana mpe pasi oyo. Olobela ya Charlie Prince. Neti nani? Olobela ya Charlie Prince. Aza nani? chroniqueur. Oyebi? Ouais. Oyebi otangi so otangi nga bajournaliste mosusu Oyebi te. Makasi. Parce que aza soda na bino. Na ndenge Ye mpe afingaka parti mosusu. Patron na biso. Basangana na Mbuta Likasu. Yokana, oyebi Mbuta Likasu, faut beaucoup de respect na musicien. Nani? Bokomisa esu te, oyo neti te. Moto akoma lokwa porte parole ya Fally, aza wana kaka kodéfendre Fally, ndenge musicien. Mbuta Likasu, ta mosusu bokomprendre te. Mbuta Likasu, c'est un artiste ya monene. Ntango asali succès na mboka oyo, ebele oyo lelo bazosatake na ye, bafinga ye. Fally mpe azalaka mpe te. Yokana, tosolola. Fally Ipupa azalaka déjà mpe na succès, aobeta de na quartier. Ouais, position de tir ya bandeko, toweli nini dandandanda. Mais tosolola, azalaka wa, azalaka déjà na quartier la te. Ah ok, merci beaucoup. C'est-à-dire, patron nanga Fally Ipupa, toloba ngo Mbuta Likasu, c'est-à-dire Mbuta Likasu aza artiste musicien et puis aza artiste. Po esala bien, faut tozala soudé entre biso na biso bacongolais. Mais sikoyo biso na biso bacongolais oyo ya mboka oyo ekoma so, moninga osala succès, bango na kusu baofetele te. Mwana, ah, mwana mai, c'est bon, boulot, c'est bon. Ah, mwana mai ma, c'est bon, azokende. Mais toka biso ezobouge pa omona na kati ya cœur na ye aolobaka mosusu, ozomona baboulot na bango ezoya biso. Ndima moninga na sincérité. Kuma bino journaliste obimi lelo, oye ovandi, okosala mpe mission nyonso, otanga kombo Fally, baotala yo so oyebi koza bana makambo. Pourquoi faut tangaka kombo Fally? Parce que bayebi na nsima nango bavie gaz, makambo ebele ebele. Alelobi lobi, ntango okutana bakokoso na yo, babeti yo kuna, bakangi yo to basali yo boye, ekomi Fally Ipupa moto atindi bakanga. Nano aza na preuve mpo amoni ke Fally Ipupa ake afongoli dossier na parquet na ye kofunda mbese boye to madame Kingani nani. Balobaki kaka komona, balobaki staff na bureau. Omoni ke barumeur eza ya Fally. Barumeur totyaka yango te, tomatisa yango koma neti vrai te. Nga mpo na nga kutu, eloko babengi barumeur, nakalikila yango te. Nga alingama nga moko namoni preuve alaki mpo nazala na barumeur. So otuni nga, naloba oui, nga moko na Te, ata omonaki, okolatisa yango kaka mwa couleur, parce que eza ndako na bino. Motu moko taka oboma papa na ye, c'est normal. Joliment obike biso nde toya boye. Baartiste ebele ya mboka oyo baza na batalent, na babutu ebele, na baleader na bango mosusu bayembaka danger. Obike biso tozwa temps ocalcule bato te. Mais pourquoi batalaka biso bango moko kaka? Bato wana bamisa Fally, bayebanaka te. Fally yango akoma komona ye nani yango micro yango totuna ngo nde nini yo Ama nini susu balobaka susu yakoma komona neti bavoyage kaka ye nde ye. Soki baninga bazobimisa ye, mamo abimisi kaka po aboma bango. Ah, ocomprendre Toyokaka. Kia na biloko mobe aza na studio, aozela nini ebima. Yokana memo so place. C'est ça. Pourquoi nyonso tu wana balobaka? Boza mpe na baartiste ebele bana succès oyo bolobaka bana succès. Siko na succès na bango, mponi bakokumbaka bango na biso tobimisela bango tokos te? Ti lelo bazokoluka yango te. Toye na tokos te oyo nde sikoyo likama mabe. Ouais, ba jeune Kata ye po aza zoba. Ba jeune garçon bayoka, bana ba 22, 23, ntina ba 30. Bayebisaka na banzembo bato mosusu oyo ezobima neti bapapa nini bayebi, bamama na bakoko. Tala na balitelesa omwa bakoko azoyemba naye ngaye yo koko wana, biso toki oluka ye koko wana oyo azoyemba ngaye ngaye koko mokolo atali na ndako atelema naye ngaye nayelela mama bayoka ye mama mokolo. Wana yo esali yo bien. Nzela. Musique mpe nde ekoti. Koko ya mikolo mosusu, Fally, Fally oyo vraiment, Fally nayebi te. Fally so oyo ntango namoni oyo boye, Fally bango na yebi. Parce qu'il est beau, il est charmant, yango faut balula ye quand même. Basalela bango mpe bavideo ya Instagram te, yokanza na mokili moto toitala. Tamta na beauté. Ipupa. Amisiki. Ba congolais ba grand soki osalaki effort oyo ekomi sur propre. Totika ye. Botika ye kimia. Et puis ata bozo combattre te parce que boza Nzambe ti mutu moko to akoki temps ya famille nga pembeni na ye nakoma Emani Makofa Beton. Pourquoi le choix? Et puis naza beton ya beton. Et pourquoi faire partie? Kasi mpasi ngai nazaka naotambola na mongo bakonzi na mboka tutu okenda komona bato ya président mboka wana. Epai ezalaka ya komo ye. Emanika simple, emanika simple, parce que autant que France atena eza na bamere suri azogere France na baproblème. Abala mwasa mokolo doyi, bobala mwasa mokolo. Abala mwasa mokolo na poto ti lelo ti nazonga nazala sans trace. Sans trace. Na problème. Otika même pas mwasi. Na trace ya moto te. O kata ye po azoba makasi, nazonga kitoko na bia pepele et puis ntina kozongaka, ntina kokenda mpo Ti kokimaka mpo regreta mpo ali otikala te. Fana tikala na ngai nde bavie bawili baza kuna, nani, babili sente batikala. Banani? Kabuya. Na nani? Alobi na kitoko kusto. Na nani? Batika soki golos golo golo solo soki golo solo moko nde koma na animateur na biso. C'est-à-dire nga depuis nakitaki nobika na biso na bakombo nayeba suki oyo moto omona pelenga bakombo. Ah, mais il faut laisser, hein, parce que la famille est sacrée. Ata baninga batikalaki, mais botikali famille. Ntango loba bo bandeko batala, oh, Emmanuel ignoré biso po biso otikala na poti ekenda na kati, ignoré biso. Moto ye moko olapisa so guerre oyo fallait elalaki nango. Non, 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 tu n'as pas bien parlé quand même. Ah. Mais c'est la famille, non? Tosolola, olobi mpe eza famille. Yo bobosana. Naza censé baémission na bango basala batanga kombo Emani. Koba te kobosana. Te, yoka kasi te, baémission bango batanga basala batanga kombo na kombo, natanga kombo na bango, yo tangi. Bakangi ba bandeko nanga batika, bafrère nanga batika bio, nabosana bakombo. Elo esalinga mpasi ya koignore nde obosana bakombo. Nabosana bakombo, c'est-à-dire de façon depuis tozonga Kini, obiki tosali 7 mois, sikoyo kozonga Kini. Ata lisusu na WhatsApp. Komana kobengana, tobenganaka te. Moto na moto aosala vie na ye. To yo ndimi otikala na poto, seko ndimi otikala kuna, osala makambo na bavie ya poto, oza okipe bato ya Kini ndenge. Yo regreta te, fallait otikala. Regrete neti navanda première poto nakende za France, obike na bango tinde baza na moto fo bandela kobeta tula mosasa tosolo. Moto ya liboso ya loba neti nde première mboka ya liboso na vie na yo bamema yo eza bango poto, oyo bato tu baartiste tu ya mboka oyo barepaka, bachaine ebele barepaka, oyemba danger, azobeta na orchestre na suka, bapesaki ata mbongo te, bapesaki mbongo ya transport 2000 francs Dakar, navanda na Ntango avanda ata mosusu na Sina Kikole, alobi teke bakomonaka bakomonaka parce que nga te mona arrêté pamboyo motu bamemi mpe na fonction ye moko bakutana, parce que ebele lelo mpe barata ba bénédiction na bango likolo ya manque ya kose positionner. Aza ndenge lelo aza awa, lobi awa, lobi awa, ti batali oyo mejo atamboli tout l'orchestre oyo inutile ozwa ye moza na talent. Siko ngai natala sikoyo na baniveau makambo tu nake mikili, mikili, mikili yango oyo, France yango, yango oyo. Oyo toyokaka. Ah, Bercy yango, yango oyo, Stade de France yango, yango oyo, ah ah, Zénith mpe kaka yango wana, ah. Ozongi. Nazonga na Kinshasa, esalanga eloko te. Donc lokola mpe nde esali bon, lokola famille mpe ekufa, obosana bakombo seke. Te, famille ekufa te, ezali kaka mpona musée galerie na section mwa moke, parce que yo ozala mpe mwa trop, yo bikaka yo olingaka mwa mwa nini, namekaki mpo ocubo mwa eloko moko. Obongisi. Te, nabongisi te, c'est-à-dire Obangi. Nabangi na eza. Oyo bakosala émission, bafinga yo, balakisa basecret ke non, bavoice tout te, tosalaka yango biso nyonso. Emani yo yo. Nde bazalaka wana, baza bafrère. Eh. Ba ba frère baponi vie na bango. Bonne chance, ba continuer makambo na bango. Mais na ba voice wana tout banda oloba na loba ya kala. Yo te. O amonaki aza na nguvu mabomba. Ayebi ke oyo emani moto aloba yango. Alaksa. Baza na ba facilité ebele ya kopartage ba voice wana. Nayaki na elema mo a témoignage alakisa mpe kato, mais oyo omonaki yango eloko ekotela susu na telefone. Kende zini yango nayebi te. Ezalaki etolomo. Etolomo ndeni? Etolomo ya nani? Ya Kabuya. Ya bamama basala ba émission ba internet wana bakisa. Te, Kabuya ye moko mpena azalaki na mare. Kabuya selo. Yo monaki sexe ya Kabuya te? Nalobi kuna masque. Omoni, problème eza mabe mo eza na mboka na biso. Nzambe asala mokili bien, mais biso nde bato tokomi kobebisa makambo ebele, tokomi kose focaliser na makambo mabe to. Kabuya, c'est mon jeune frère, aza ex collègue tozalaki na ye. Aponi boulot na ye asala oyo lelo, aponaki vie na ye, atikala na poto, asala vie na ye. Bonne chance, totika bango, totika mpe ye asala vie na ye. Mais tant que sikoyo ngai na répondre te na ndenge mpo musicien mouvement te alongwa déjà. Tant que ndeko ya mobali. Naosala sikoyo ke tant que ndeko, tant que jeune frère, tant que artiste et musicien, conseil eza kaka ke zala prudent na vie. Tu peux faire tout, mais faut ozwaka temps mpe ya koréfléchir mwa minute ebele. Balobi te ke azwaka temps na ya koréfléchir te to mpe aza mayele te. Aza mayele, mais le problème eza na vie, il faut oyebaka nakoma sikoyo nani. Faut nasala pe nini? C'est-à-dire obike kala ezalaki ntongo ofanda na nga na obona ezali na ngai emani kaka normal na banda oza mpe na bimi mpe libanda na bodi mpe ti mpe na paino wana mpe na nguba na damo mpe wana. Mais lelo ekomi affaire ezali mpe keno bo ya tokenda o mola bo tobeta na makolo ti mola, mais lelo eza su bongo te. Lelo ekomi bamoto. Ozo comprendre, ngai nayebi jour na mata moto te. Osomba voiture? Kasi wana nayebi jour te depuis na nde na bo depuis na vanda vraiment boye, ata na avant nasomba motuka te, nayebi nde na mata moto te. Baexpress. Kozwa express eza normal mpo motu nyonso akozala na ye. Oza na car te, mais olukaka express na yo, odéplace, oki omoni motu, c'est bon. Mais neti yo mpo oza na car te, mais ozwaka baexpress. So naza nango siko fo na bando obetaka tolo na bando explique mokili ke naa na car. Naye liboso lopango namoni voiture te. Ameka ndako kitoko. Bosiko ekosala bacourse ya palais. Ah, ok, pour la mère, hein? Voilà to. Tozosukala biso na eloko moko ya pasi oyo ke na groupe d'accompagnement ya Fally ezorespecte liso Edi Badiata te. Oyo nga moko nayoki même na baproche, parce que nazwaki mpe te babino. Tozomona Ken mpe nazofinga Edi Badiata, tozomona bato mosusu bamanike bazocritiquer Edi Badiata, mais tozomona réaction ya Fally te. Toyebi directeur ya mouvement aza moto faut korespecter. Quand tu dis que naza na kati ya orchestre, nga mpe nazofaire partie, d'abord faut na respecter moto naza. Mais Ken amankaka Edi Badiata, tolongo kutu mwasi na ye, totina ye moko azomanke, tomona réaction te. Toyebi te ezalaka no nini. Fally akipa mama mouvement te ou bien mpo na ye kaka, ye kaka Fally, oyo le reste etali ye te? Bon, normalement nga vraiment na question olobi, naza mieux placé te mpona répondre yango na sens nini. Ozokesa na bino. Pas Edi Badiata, mon directeur, nga nayebi ke aza toujours na barespect na ye. So ngai apesaka mon directeur Edi Badiata respect, to bachef, bato tout, bacollègue na nga tout barespectaka. Mais Ken moko na bino afingaki. Non, nga mpona nga na tani oyo émission te, namoni place Ken mpe nafinga mon directeur. Nzambe na ngai. Comprendre, naza nano na émission wana te. So oza na lien nango, tindelanga na kotala. So eza mpe likambo fo kobenga ndeko koyebisa. Elo eza na YouTube, papa. Eseke fo nabeta, naobeta, natala, naotala, naotala. So namoni yango, nakobenga ye. Nazala na numéro ya Ken, nakobenga ye na oswale tant que frère: mon frère, tala, toza boye, toza famille, fo oyeba ndenge na kosala boye. Mais tant que nanu namoni yango te, naomona te nini nakoloba na kati wana. Mais moi je sais mon directeur Edi Badiata kulume dia mpangi na mono, mon directeur aza toujours na barespect na ye oyo azalaka nango toujours pembeni na mikili. Midea mpe aza kaka tilo na mouvement. Mais nazo comprendre te, bazotunanga question makambo ya dea trop. Parce que mtagera, parce que mtagera makambo etali musique, directeur artistique, si rien ne va, rien ne marche, ye nde aza wana. Soki erreur mo besani, fo bapimir ye. Émission na ye otuna na so ye mo aza problème. Yokano eloko neti nga na ye. Amo eloko wana eloko wana oyo The King mpena arataki faut okwesa faute epa Dea parce que agéraki manini bien te. Mama nanga zwa sala émission na Dea. Yo kutu faut banga po yo na ye mpe ozala mwa mame mame, faut banga. Ngai na mbunza to mame mame na nde mobongisa. Nazalaka na problème na Dea te. Et puis na otikala oza ezala groupe na biso mobima na bandeko balongwa batikala na poto ka tout à l'heure nde nabetaki yo mwa tsuki na mpona. Te, tsuki te, olobaki yango, olobaki vérité. Nga nde nazongisi yango, no change te, olobaki yango. Oyebi kokotunanga mpe bango ebandeki suka na ndima motu te mpo na na pere ya motu te mpe bayebiki ye mani, nga mpe nayebiki ye bango, comprendre? C'est-à-dire nga mwana azali mani ya epi age te. Yembaka quantième. Nga aza polyvalent, koluka nga na baplace te. So omoni artiste akomi nga yembaka première fois to deuxième fois te, o se sous-estime, o se limite kaka bongo. Ozala n'est-ce pas polyvalence. Ya neti. Banzembo na bino te, salaka mwa basymbiose kaka banzembo mpe ya baninga. Neti nani? Kaka bavoi nango kaka. Banzembo na bango mosusu. Te, tolongoli na te, tolongoli bato bata bavi na biso bacarlito. Beta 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 beta, olobi bien. Ntongo etani ye, moi ekobima, kasi finga na motema ye molili makasi ye. Ntongo etani ye, moi ekobima, kasi finga na motema ye molili makasi ye. Jemima, gros bébé de la presse. Hey. Nana wiyo natikala na bapasi salomeyaka mama lalali. Mama Sako apema na kimia. Bravo. Mama Sako apema na kimia, kende malamu na lilita mama, tokobosana yo te. Baœuvre na yo nyonso osala toyebi. Mama Shako, biso nyonso tokokende kaka na nzela wana ya lilita ye. Mama Shako, kende na kimia ye. Baartiste comédien nyonso tozali na bino de cœur. Oh, liwa pasi. Lebuka buya ye, pema na kimia yaya. Lebuka buya ye, artiste monene na mboka oyo, otiki biso, otiki biso. Lebuka buya ye, Kongo mobimba tozali kolela yo e. Biso baartiste comédien na baartiste nyonso ya mboka toleli yo. Ngai Emani Macron Faci, artiste musicien ye, naleli yo Lebuka buya ye. Baartiste comédien nyonso bazolela mama Shako, tolela ye, tolela. Bravo. Eh, ngana wi, mama Shako, kende na kimia, kende na kimia. Ngana wi, natikala na bapasi zalaka mama lalali. Voilà, bravo, merci. Donc on est la façon na ya pour rendre hommage à maman Chapeau. Ouais, ça dit, eza pasi, eza pasi. Moto bomona lelo nga natomona mama Chapeau pas même 3 jours. Oh. Ouais, natomona mare ntango bakokendaki makambo moko ya mama président ya mboka, mama première dame, mama Denise, akemisaki bango mpona makambo assurance ya di biloko. J'espère que bayebi. Namoni mpe mare basali interview, mare alobi Instagram kokolela te, YouTube nini mashako eh liwa ekomi message biso bato totikali mutu mpe lebuka buya oyo bato bayebi ancien ya quartier latin beta beta oyo bato toyebi lebuka buya bakita tosenga kaka na famille ya bandeko nyonso baperte ya bango ba être cher biso bango toyei quartier na bango bato na bango sacrifie na famille Kotala ye na ba TV ba theatre de chez nous à l'époque baolakisa OZT toza na na tele Zaïre et puis TV ya ya ba genre te oyo lelo ba place na ndeko ma TV mba ya bimi boye balokaka na ba kakakaka noir et blanc hein? Noir et blanc, c'est-à-dire ezalaki so ebandi kaka laisse tomber, laisse tomber banzela wana, laisse tomber, laisse tomber barerere banzela wana bolidaka groupe de chez nous bana. Obanga mpe liwa. Sans souci bakei kenda. Obanga motu liwa. Nyonso abanga yango, mais du coup kozala boye po ata obangi yango, sukasuka ezwaka, ezwaka mpe jour ezwaka elakaka te, elakaka te. Biso bato totikali toyeba kaka komilengela. Bien sûr toloba tomilengela, mais toyebaka te ngonga pe te, po bandeko bamama na biso, bapapa na biso ya catholique bayemba tomilengele malamu nzambi toyebi mokolo. Voilà. Tomilengela kaka bandeko tu, tozala na kimia, Nzambe azala na biso. Baoyo baperdre ya bango, toza na bino de cœur. Voilà, merci ma, eh, Emmanuel Macron, comme la na suka. Fatshi Béton. Fatshi Béton. Yo po tosukisa, couleur nini ya basi olingaka? En tout cas, na répondre na suka. Oh, naotuna na émission boye, naotuna. Ah ah ah, oyo mwa mwasi ya misi, non. Oh, kasi naotuna. Basi nyonso. Te, mosusu la préférence chocolat. Ba être cher ba ebele. Non, boza bien, Nzambe akela basi nyonso bien. Neti nga alinga bacouleur ya Fali. Ya noir, ya choco, ya ya nini, ya bandundu mpe bazali, eza bien. Parce que mwasi na couleur te baguna na koloba te. Voilà, merci beaucoup. Ah, yo tokosisa émission te so mpe tatuki. Comment otina babaku ya mwasi? Oshosalimaka mpe. Na 44. 44, bacouleur préférée? Bon, nga mo bacouleur préférée na nga, nga alinga bacouleur ba rouge, jaune. Bacouleur frappant. Jaune, vert, bacouleur moko boye oyo ezala so moto amoni yango, bleu, c'est-à-dire nasepelaka bacouleur noir, nasepelaka nango, mais c'est bon. Emani aza ekolo nini? Nani wana? Yo. Emani aza, Macron aza 50 mokongo, ekola ya ve na biso Muyombe gauche ezali. Muyombe. Muyombe, 50 moswahili. Olinga olia? Na ma vrai katange nde na bo. Olinga olia mingi? Nga nazalaka na goût te, parce que à l'époque to yamba na omema biso trop na baexplika ya misuni, baviande fraîche, biloko mwa bongo mika. Baswahili bakatange bazalaka mwa na beleli na bango, parce que père mère sikoyo daya kovanda tala bi ali oyo mobali oyo azokoliselaka bana. Ekoma na batamo. Okoma na batamo bobala mpo na vie ezala ya le haut et le bas. Sikoyo ntango okoma na mwa problème moko ya kokita flèche, ntango ebetaka boye, ekoma bana bango moko kaka koexige biloko oyo bango bamesana nango. Mare abenda biso ata mwa ba 5 fois bacongé. Soki tozwi ka congé, pesanga bana bafana mpe nanga, nakenda mwa kota ya bayombe, mama. Chaka madesu. Dieza dilanga, kwanga tolula na bo moboya nguba bo batuta yango boye. Batuta yango ya ndeni? Nguba boye babenga yango, ah, ekimi ngai, nguba moko basangisi na pilipili, bapilipili te, zela bakatikati oyo basala soko baotuta yango na liboka. Wana olia ya pamba? Oliango ya pamba, grand pilipili ezosala osebene, oliango soko na nguba, mais sikoyo esali neti liboke, neti mwamba moko boye. Komona nde ekimi nga na baponda madesu bama. Banini babengaka bamatembele, ba madesu mwana liki oyo tobengaka nini, mbwengi. Nga ma mère na biso akotisa biso na rythme wana. Après wana na likayabu likian. Ah, fana tika mutsambu yo bosana te, mutsambu na pondu. Wana kutu tia na ponda madesu apart, ponda madesu mpa bakongo ezangaka te, mais pondu vuma ya pondu sa makambo oyo madesu na kati. Na likian. Na likian. Voilà, alors donc nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Vanessa Batutu va soutenir yo. Ouais, napesi mbote na patron na nga le King trois fois Hassan, et puis staff na biso nyonso, napesi bango bambote ebele. Mbote na nga na Manuel Pereira, mbote na ye na nga François Babadi motema ya mère Aziza, et mbote na nga na Titi Marocain, Maître Omar le Noir, Maître Bijou Mokobe, et puis Clavi Maoukou, et puis Ben Til, Guylain Kabambi na Suisse, condoléances mon frère, Guillaume, Vena Biso, Coco Bangala, et puis Christelle, les deux jumelles, napesi bino bambote ebele, Christelle na lipasa na ye, napesi bino bambote, Josiane Timiti na kati ya Zurich, et puis Diesola London City, sans oublier Chancel Mbemba demi-dieu, napesi oyo bambote na Londres, namoni ve na ngai Eli Bombusa, Pascal Chiyoka, et puis pourquoi pas namoni mpe ve na ngai mona Londres wana masa bave na ngai Eli Bombusa, oyebi ka vite fait esalaka bien, napesi ye mpe bambote. E mbote na petit na nga Grâce, Grâce mobeti monene, petit ayebisi nga vie mikolo na nga na palais, nga nasi ah boyaka to travailla na biso mpo loko oza no na palais, mpo yo lobi oza no na palais. Napesi mbote ya to na ve na nga mpe Schubert Ngeleka moluba ya talo, ve na nga Schubert Ngeleka na kati ya London, moluba talo. Et puis napesi su mbote na boss trois fois, trois fois boss Eric Farila, trois fois boss Eric Farila, bambote ebele, sans oublier Diego Wendez Mpongo, baoyo tu bolingaka Emani Macron. Emani Macron nzembo na ye Lilita ezali, nakomi presque nasilisa ngo, nayebisaki bino trop ke nakomi près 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 nasilisa, mais nakomi sikoyo presque sikoyo nasilisa. Nabandaki deya badédicace, natikali na suite asuka nayemba moke et puis nasilisa, nabanda badédicace mosusu ya bato mosusu. Oyo oza na mposa kobima, plus 243 ya Willi Mouche 9 950 43 314, plus 243 ya Willi Mouche 9 950 43 314. Mwasi obengi ozwi nga Macron Faci Beton, tosololi kanda ezalaka. Mbote ya trop na ve na nga na États-Unis, Kade Sukidi, Mami Sukidi, Bibiane Sukidi, honorable Malou Sukidi, et Bobby Batantu, Joe Batantu, Delari Chibox, bambote ebele na États-Unis. Bino nyonso bato bolinga Emani, en tout cas merci. Nayebi te so nakoyemba yemba na nga. Nzanga na désannoncé. Désannoncé, hein. Et puis voilà, là c'était avec Emani Macron, Fachi Béton de la musique congolaise. C'est avec lui qu'on va essayer, on a essayé un peu de parler. Et puis tu de côté ba couche nyonso boki ndenge alobi. Voilà, je dis merci beaucoup avec du sol qui était derrière cette caméra. Merci à Moïse le prof na montage, à notre boss, merci. Merci beaucoup na Papouche Mondial, Ado Senga, merci à notre boss JB Koumalut encore une fois, le vrai pétrolier de Dallas, hein, FM depuis Paris, bato so ngajima ibele. Nalinga le moi trop, José na kaka Mondo, moi mille koleka. esprits. Voilà, tout succès car la moi belle voix, il y a Emani Macron. Voilà, merci. José Nondo mille esprits na Montréal. Amore, amour, amour. Marc Foura. Encore une fois, je me livre, mais t'as choisi de me laisser. Il passait tout dans mon livre, mais diamant m'a blessé. Je t'aimais à mourir, mais j'ai fini mal aimé. Sans toi, j'ai du mal à vivre. Dis-moi qui a eu tort, qui sont d'après des remords. Nanalinga yo mingi, je t'aime jusqu'à la mort. Oh, oh, oh. Zongalanga, zongalanga, mon bébé. Hey, zonga. Amor, amour, amor. bébé. Pourtant j'ai tout donné, mais toi t'as tout gâché. J'ai donné même ma vie pour te voir, mon bébé. Amour, la vie, moi, dit, reviens, mon bébé. Reviens. Pourtant j'ai tout donné, mais toi t'as tout gâché. J'ai donné même ma vie pour te voir, mon bébé. Amour, la vie, moi, dit, reviens, mon bébé. Loin de toi, c'est l'enfer. Loin de toi, je souffre. La maman, maman. Voilà. Voilà. Taras. Taras. Ndeko ya Congo, mpo na masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa ba information ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani!